elambaka na biso sukola ekomi na ozomona bêtise papa tele papa petit frère ou mère Kimberto. Ok, on t'a poto. Ce qui y était, t'as la gomme. Avec ma Kimberto, on m'a dit ma moto. Pourquoi on va-t-il à niveau? Pourquoi? C'est simplement... manèvre naloba boya komo fiotola ngai siko bétail te yozo bétail et pas na biso sikongo sani engongo sani oturanga aboni boye ko ina peso so na peso so mama onda kuna zo ata soni ke eyanga sana expliquer na ndani nyango boko yo pele ngo zawana o pele yo ko punda pele na ameli ameli sini de pona pamela na ka ba ngota bunga bunga te tali bino te tali ngala ça yo toujours yo ozo okuzonga en tout cas ezongisi ba bonne manière ebi ezalaki mwasi ya bato yebani na ye to yebani lokolo yebani na ye aza mwasi ya bato ko kuta na nzela olingi olakise bato qu'est-ce qu'il y a en fait Serge tu as un défaut. J'ai un défaut? Oui. Ça veut dire? Je me rends compte que des fois tu me déconsidères. Mon cher. Non, mais non, écoute, moi, écoute, déconsidérer un ami de très longue date et puis au Benginga Naya. N'a pas besoin qui peut t'apporter des solutions. Ben oui, pourquoi pas. Donc tu as un ami qui a la possibilité, il y a ce qui se passe dans le monde. Écoute, il n'y a que deux modes de gestion des conflits. C'est la négociation, et quand ça ne tient pas dans la négociation, c'est la guerre. Je sais. Et dans les mariages, nous avons besoin de la négociation. Tu as un problème d'abord avec ta femme à propos de l'enfant qui a disparu. Ta femme pose un problème. Tu m'en as jamais parlé. Je ne sais pas. Quel est ce problème? Qu'est-ce que tu as comme problème? Parce que le problème de l'enfant, ndenge mwana bunga, yo oyebi. Na betele olisolo, ndenge darling. Nous nous sommes séparés. Avandi et Panaye. Je suis là avec Ebakata. Alors, quel est ce problème? Mais Ebakata a reproché que tu commences à manifester, donc tu ne donnes plus son affection. Non. Parce que l'enfant est perdu, donc commis. Non. C'est ça que écoute, c'est ça que je dis, mon frère. L'équilibre. Écoute, mon frère. C'est parce que Darling m'appelle souvent. On a eu à avoir un enfant ensemble, na Darling. Bisomi Bale. Nga papa na mwana, yé maman na mwana. L'enfant a disparu il y a beaucoup d'années aujourd'hui. Mais du moins, nous ne sommes pas ennemis. Je suis le père de son enfant. Akoyi Kobenganga juste pour Ayeba. Qu'est-ce qu'il y a? L'enfant a disparu
l'enfant qui a disparu, bien que Aza, moi, Nanayona Darling, mais maintenant tu vis le mariage avec Ebaka. Est-ce que je suis ennemi à Darling? Mon problème c'est quoi? Mon problème c'est quoi? Tu ne trouves pas que Darling peut aussi t'appeler pour trop de chantage? Pour Parce chantage? que l'enfant est déjà disparu. Pour chantage? Et quand Darling t'appelle, qu'est-ce que ça arrange? Des nombres de fois, l'exacerbation des appels Écoute, de mon Darling. frère. Écoute, non, Mon frère. Mon frère. Jusqu'à je preuve suis du en train de contraire, t'aider. jusqu'aujourd'hui, on n'a pas encore retrouvé l'enfant. Et si les lots, et moi, ses appels. à mon anate, moi, à Ebani et Sikazate. Mais dis-moi, à Koki Kobenganga, pour Ayeba, Serge, de ton côté, Non. où est-ce qu'on est? Non, moi je trouve que Ebaka a raison. Non. Elle exagère un peu. Mwembo, Gombe. Darling, Naye, bon, c'est déjà moi, depuis 5 ans, jusqu'à aujourd'hui, moi, Natikala comme moi, Mais il reste notre enfant, notre fille. S'il vous plaît. Et puis toi, je ne peux pas te condamner que Otikala Kosala est l'autre côté. Tu as entamé toutes les procédures et moi en même temps, un détective. Moi, je suis un détective. Voilà. Moi, je suis chargé des renseignements. Mais même écoutez, la s'il vous police. plaît, mon frère. Tiens-moi sinon à l'aise. Vous, soit vous avez un Darling, évitez. Darling est marié. Ah mais non. Darling est marié. Elle est mariée. Je ne peux Non, pas. non, tout ça la renverse. Et que toi, tu commençais à appeler Darling trop pour savoir de l'enfant. Mon Non. bel c'est là. Écoute un peu. Yokaji. Yokaji. Nous avons un problème. Moi, Atika jamais. Nous avons un problème. Qui sait que l'enfant est déjà mort? Non, nous avons un problème Ngana Darling. Notre problème, c'est l'enfant. Tu dois protéger ton mariage. Ce qui moi na azobunga par exemple, ce qui moi na kufa par exemple. On est censé de les savoir, de les connaître, que moi na kufa. Mais dès lors, nous ne sommes pas convaincus que moi na kufa. Voilà pourquoi, nous sommes censés d'appeler parce qu'on n'est pas des ennemis. Azalaki moi si nanda kunanga, elle est partie, on n'est pas des ennemis, bien que divorcés. Mais Yebisaye Atika Kobenga Kayo très souvent parce que tu es marié. Ça va. Je vais le dire. Oui, Madame Palata, comme je viens de vous le dire par rapport à dossier au Zanango, l'autre fois, il y a qui awa pour entamer la recherche na biso pour na mwana bunga, mais tokenda ki na souciat place où na commune plutôt fallait pas sa biso autorisation de recherche d'un enfant perdu depuis plusieurs années. On a des choses à comprendre mon candidat. Donc il fallait pas sa biso autorisation wana. Donc ceux qui commune et pesi biso autorisation wana ndé vous permettre biso de pesa nzela tokota na orphelinat tokota partout par-ci par-là pour na koluka mwana wana. Ndé OPJ wana ba mekaki un peu compliqué. Donc les sengi to zongi pa na yo opesa biso confirmation to lettre oyo mukanda oyo ozwa kitango kene ko kotisa na dossier et kotika dossier na commune. Donc ceux qui opesa autorisation pour batuna biso preuve qu'est-ce qui prouve que bino mutu bozo sala ba recherche wana na pesa ki ba carte na présenter na se présenter qui comme il faut mais singa ikara to komati na piste wana. Donc il faut pesa biso suko mukanda ou ba pesa wana commune ngana kende na okuna pour que ba signer donc to koyeba ko pesa suite moro favorable pour na dossier wana. Oui, na comprendre yo. Mais numéro ya dossier wana eza epa ya OPJ na kenda komona mokaliboso. Est-ce que OPJ wana contact na ezali to rozala suna image na ye na sola na ye. Je crois que ce mieux na pesa au numéro na ye au contacter ye normalement. Comme ça nga pe na ko contacter pour que na expliquer ye ndenge nini beaucoup kutana parce que pour ayambayo il faut nga pe na pesa corps. On préféré vraiment yo bengaye oui yo bengaye opesi nga coordonnée vanga na bengaye etongo benga tono kena za na facilité. Ngana bisaki yo mama Darling zala vraiment kimia. Somba kimia eza douleur, eza facilité à perdre mwana. Et au bout ça mwana eza facilité. Dans la kimia non déjà aux autres déjà solution. Pour ngana pesa ba solution belé, na pesa ba solution belé na musala na umel nango. Preuve ane ancien président de la République Mobutu CCC ko perd son âme. Saddam tanga bunga na nzela classe. Saddam a aucune classe à bungi. Saddam Hussein a aucune classe à bunga sala un mois à moi na oti. Ngamu na lukai. Ah bon?
Glodire qui tote des garçons. Glodire qui tote des garçons le là en Belgique. Les qui a Gloria qui tote. Tant azara na kisasa pe pa bunga nga pe ka muna luka ka tili wa kina. Non, yo ça peut espère que ta luka ba to bunga. Mama, wana musala na ngai. Wana musala na ngai mama. Ndaku na keti na kwa kuna. Namoni ya buite na kesu suboy namoni te nena zongi awa ya zulu. Eloni nango esali bo banda otambola bongo ba mwa ba ke tambola lobo bengi ngate. Kasi Nalola ke pa na ngai. Nana yoti na tongo. to bana ko biso to yeba kike e pa na awe bango te. Ndio moto ba mawa bimba muto yeka mbala pa na ngai. Na tuna kosi minu na osuka kana kwe. Na yana na tujana na kosi ba na ke pa bibichi mayudi. Moto pasteur Alpha mayudi. O bazana lone papa la Gloria mayudi. Skopo ba yeti bibichi aza. Na kosi ba na ke kuna ayanga cho na ngako na ba. yo odosi Nga na bibisha muninga nanga. Ibandi boni yo bani okende na simba ba relation nanga bando ngendo luka bango. Kende na kote nde ba okende ke kuna nde ba manga na yepa na bino. Ya juma. Ona mwana wendi sekio asenki mama. yo tu Ava comme pas no azalaki wapi? Ayaki na tongo pa. Ava na ye pa no na tongo azalaki wapi? mona bimi pe alakate Kaju moko kaya pamba. Ngoya ba wa yo. Vertige moni. Papa attention boy comme wenze ou bien moto ou bien munganza ou bien mosombo. Attention. ya bui Ayo bikambo na kamno. tala ye kuna lokola ba TV mu kongo ko ba nyama oyebi mama na yere rite abengi frère mabucha tu na yebi erisi ngara sa tala mo ajo benga na bato poto ngo musupa ko kepe bango Bikole lokoyo baki na kuruka mama na ju benga mama bonere mabe Yena bose ba ko ina tazia. omwile kina yo Bien papa. Oui bien bien. Tout nimbi. tala elo ko abota mana lingo na lipeka pe akoba Ya boni. Na pekisa rabino ganga iza malamu. Papa Soki bomoni problème bo soka téléphone bo tombola bo benganga. toko bengo ta musundi makate. Non. Ngana buibu ya ina tongo. Natuni pourquoi ina tongo? O abaye na ye awa awasepane na bilongi ya papa na mama te yango ayi. Ya kokufa. yo zo sepana biso te biso to ko demo zabu Tuto yanga bose pena muno kwa ngubu ipopo. kasi yo siko fona lokola elimu bangi na Brazzaville onganga nde yote Elo ngalinga tiko na muno pela ko kwa libata ma. Tango ayi natuni ngati okay bana. boye bien papa bola neti Sikuna comprendre te bolanda. Yo beta ke ete boni. mama ngana yebi ndenga zali na yebi ndenga zali so zali mutu normal to dresser zo mutu déjà ya Bo mona mbeba tukaote. Na lobi tolanda ntababe wana te. Papa oza ko marcher ndenge ni moto oboma biso kakinye ezayo. Nasali susu. Makambo biso na papa na toko tambola ka boye vraiment. Po biso to tia motema na biso epai na yo. tozana parel na mama na zenge na yina buibu ya yeko téléphone allo papa mama buibu ya zalia na ngaki déjà na benga bino nazwa ki cette délégation ya bato mbande komo ba utaki poto wana mama forme ba yaki wana na mama Matima Lundama wa Londres ba yaki tema ambiance za ki makasi kuna ngana benga yo na bishika kwa ngabo nazana bilamba moko ye wana eko kangate oui bilamba mo utaki Londres za wana na ba parfum za wana Merci ya. ye mo konda malachi oyebi buibu yo tozobanga po oyebi ntango abungaka na 91 premier pillage to nyoko banga na mama Na be yo bill moko pe. aye ko bunga susu na 94 ntango batekaki mo premier ministre tokiko nyoko mali supona kulukaka ye Ape moto nzamba atinda na moto. Aza pe moto. Naya. Ayana mutuka ayile no mbo. Papa yete yende mokonza malasi. omende bamba salaka Yo pete. ngai babengi yote mama Ngai mama na bosi. yote
napakola mafuta mbila na ngola ye mokonzi ya malasi mbongo na ye moto esombaka ata na yo akenda te tokokende yesu babokeka na wenji sheki. Est-ce que vous pouvez expliquer pourquoi Ozota la photo Darling? Nazo mérité explication claire. Au simbi photo moi na batozoli là. Eza mona nani? Na lembi batiti do na ndako. Vraiment na lembi kolela no na kati ya ndako. Ce qui moi na camarade na yo akufaki. Nde yo faut comme ça on m'attend na kati ya ndako Darling. Non, explique-moi alors. Et ça moi la camarade na maté. Même pas moi na ndeko. Elle s'appelait Orsine. Une belle créature. Elle était ma fille chérie. Elle était tout pour moi. Asalaki sengwa vinanga. Et depuis que nabungisa ye. Ezala jour oyo. Mokili ya Rachel sengo na ngai. Ezala les jours oyo. Natikala malheureuse. Na vie na mobimba. Oui, nazo vivre, nazo pema, nazo tambola. Je ne sais pas, ma fille elle est où? Nyama. Kota kuna mosusu yo. Na wuti yawa. Mosi arunda bululu bazo teka. Pierre te ba ke ko renifere Pierre Tomba. Runda bululu ataka ba teka na 83 premier ministre wa tonga pour maki. Bon, et sali bon. Nazo yana kuta. Oyo bazo sasa yende ko saba ni sene. Akamati mabanga ya sibi. Tika pe asape moto. Yoka ngai de moto na oluba. Na kiti Chicago. Nabi kitisa kolela. Ya mama. Nabi to kitala kitisa kolela. Yoka ngai. Ngai. Oui bien. Na ebia ninga. Na lobaka na nzambe na zo. Kufa. Zoba. Tufile. Kufa. Eza nini? Papa eza nini yango yako ya kolela. Na shika ba tongo famille biso. Ba tongo famille tongo famille mais esimite. Bazo tongo ba biyo ba kabe wo. Ozana limite te. Osona ka kweti kwe. Moi maman ninga na tiebo. Moi maman ninga mbamo na nikola ninga na fona na table. Bachiki na tete moi boche na mutem tiebo na tele minde na jonga boto tango ko tatanga mama ngapo. Wani boto tango tatanga na mama na ngai. Embusu pa moto. Maka musu ba lobi musu na ko ba motenga biso ba lobi yo pa ko na deare na meka. Ba bi bêtise. Ba lobi musu na ko ba motenga bêtise. Wana ba finanga nini? Onko wala nga okebona kotepele. Ole we mama to papa tona. Ole we ndababe atata, ole we ngulube atata. Ole we ebene oya. Tola sanga bango. Tola sabanga kesko. O ta ba fingi bino mba beti. Yo ba kongo ulula yo. Okay bisoko sana. Ngana na kere ngana beta baba ko finga bino tenga mwa mobala sanga. Bandani je tete déjà akpanjima. Oui, jene. Ero ko finga taba bende nini? Moto ya bari ya botisho bana. Na Dieu alingo 74 allié forema na tata la fayere. Alinga jobi na premier ministre fiba woro ya pa babilo. Te tango na lai mobali kitoko sesengana te.
lokwa siko sesengana mo ete tovandika po na bana pe eloko moko amabe kwa yo botisa le mbusu ngale bakala famille ya biso toko bote mbusu te. Elle fait quoi? Qu'est-ce qu'elle a mangé? Est-ce qu'elle part à l'école? Je ne sais même pas qui prend bien soin de ma fille. D'amour qui s'est d'âge à 3 ans. Oh, c'est... Je perds ma fille. Qui m'a fait Darling, ça? ta fille? Oui. Darling, Gosana Mouana? Oui, d'abord ta... Pourquoi? Darling, pourquoi? Pourquoi Gosana Boy? Pourquoi Darling? Et maintenant la fille à Zawapi. Abouba, ça fait 20 ans passés. J'ai perdu ma fille. Ça fait 20 ans passés. Et toi tu es sûr que oui, moi na oyo bungisa ki mukie. Na 20 ans passés, yo on a eu sous Darling. Dieu me fera grâce un jour. Dieu te fera grâce. Dieu te fera grâce. Dieu te fera pas grâce ya obotananga. Dieu te fera pas grâce ya opesanga mwana. Dieu te fera pas grâce ya na oyo foyezo mwana. Ba faire pe pasuka. Qu'est-ce que moi je t'ai fait? Yebisanga na sala onini pour bombelanga message boy. Darling, parle-moi. Sala onini mabe. Tu m'as rien fait du mal. Mais pourquoi vous gardez le message? Que je cherche toujours ma fille. Pourquoi dis-moi, explique-moi. Les jours où on a un les jours où on a tu es sûr que Yosu Kutaina Mwana Wana Nanzela ou Yebaye? Oui. Non, Yeba Mwananga. Yebaye comment? Tu sais, ma fille, à l'âge de 2 ans, est arriva qui malade moko et menaça qui est à mort. Et la seule solution c'est que bah opérer. Et bah opérer qui est tous les 2 côtés, ce sont des cicatrices. Oh ce que Lili moité. Je pense que il y en a ici 2. Attends, je te montre. C'est ça. Ce sont des cicatrices. Peut-être ceux qui n'ont pas le visage naïf n'ont pas ces souvenirs. Elle était unique. Tu étais unique, tu sais. Matela les gars, c'est que ça va de faire ça mon compte na kuka. Yo mtu anole la kalamini ita. Omoni ngai. Ngana cheka ngakupe mwa maboma chiko babuta pe kizi. Ngana zali boma. Boma na ba. Tata no mutayela ngai. Ngana bikupe mwa maboma boma. Mwa chibombe ya liboma mbanya liva tu babuta mwa mama extend. Nani mwa? Chiko chiko tunga ne. Bacho na kizi. Ne chiko kizi. Yo. Yo pe boma. Olo. Moni makoti ba Papa, botika ma. Tene loko ya botami 79 inauguration ya kobere na bate zoreni. Buibu ngena bibisa mbongo pona yo rojo finga liboma. Mbongo ni yoko Ba boyebi ya buyi ndenga sala. Faut comprendre ka ya buyi. Fini. Yo ba muto landa te ya yo ka lo bibo. Jo na finga. Buibu ya botami 79 oyo 84 Fini. Sa kukaribasa zoreni. Yoko tanga ka banena bambula. Batato tu babota bana. O babota bana bakola bani batanga. Babota na yonga na moni biloba. Ai ngoye bo shashi na bambanda ka to alaka baso bo benga biso banisi. Bo takambisi na wanji sekete. Yo fa na mbanda ka kwa. Tara ba yuko mwa shoma takambisi ni komo sanya abomi. Wana ya sanyama. Na yebi ne ya sanyama. Mbanda ka
Papa, bon quand ils sont solidaires, attends où bien. Tu n'as papa na mwana bandani. Utaka mobile na 81 ngana excessa tout droit ko na mosombo mobile tout droit ko na chef Boni. Qui les alliés? Odomona na te. Mona tenga na fanda ana mona tena zani. Bilamba sika. Mona tuna mwana. Te pona mona ko penda sute. Omona ngate na ndeni ngamna zaka chaque jour na fana na lupango na kena toilette boy, douche boy. Omona ngate na ndeni. Te po mikolo pena na ozala zala te ha. Beken Umberto azaka na poto azana kinao. So mikolo na okenda repa na ye nde akina ba biloko ebele to te kaka ya ona mona na te. Ya ona biso ke mikolo na mona ote. Si. Oui, la vidéo na ngai. Stili. Non, mais famille na bino na mona na bino rare. Te oza sérieux bien oza ilo mo boyo. Na habité. Non. Mais taille aussi pela na moi. Yana. Yanga. Pona? Taille S. Dana yo tanga pena babe alphabet nyoso. Te alphabet te. Na kutana bière nanga. A bière nanga ai atala pena nga boy. Abi koluka lo msute respectable lo kuna. To yo na bière na yo entre bino mbale yo noza maele ya za zoba bière na yo. Ah ukosi. Au revoir. Nga taille S. Nga tala. Bali na lupango ngai. Na mo bali na lupango. Nga na mo bali na lupango ngai. Na mo bali na lupango. Oza osaka na bato ya. To vanda boye mwa kita to lukata mwa mo boye. To baye bien na camouflage. Ya ko ba no tamsa bato ko mo ba mike mo. Moi ba momi wana pe lokana ba problème ya maman wana Darling so Darling. Ye mona bunga pendant 2 ans soki 30 ans so combien d'années soki 20 ans donc les lagara mona lukaka mona. Ona ndako libalo ko bota mwa msunte. Yango ninga na tuna. Siko bono tamus yo ngabe na mystique. Na bisike no mais au moins na sawa Saddam Hussein mwana Mobutu tanga bunga munga passé oh yeah we betikele mukie na bisaye. Mais il y a un comprendre tout ça le pan moko bolingo le pan moko basala ngona ba stratégie so aucun de gosoko la faut signalanga et puis bato basala le pan moko na bolingo mwana mwasi asokola ka plus tard 22h 23h obimi na ndako na ke osokola tango ken mais kasite ndeti mikolo na mosala lokwa banini ko ebele photo sala so ke na pompe ebele photo sala so ke na pompe yo toka mai ngasi ko no ya pe na kantine nga na tie na longoli ya yo sko siliki o to sala ka to swana o fingi nga pe na fingi o finga mamno so finga pe na finga mamno so finga so pona mbuye pour vivre les batu ba ba keke to sala raté ba mona ndeni ba ba fona ah ba so ne stratégie faut mona ke kwa nga no to luba na raté eza bongo elo kwa biscuit mbala nani na tambala biscuit ça si la maintenant
yo soki kaka nani omonaka film adona beja otala yango siko anina abano potoche eloko siko Antonio aza te ale ndeko ebino beja combien ezala nani nazolakise ndenge film adona beja ezalaka na bandela nini jour aprésenté biso mobali na ye mais tellement bien nga na ye biseke no papa eskiza naomona elongi naona batre ya mwana lokotaka na 2012 mais ina pimisa no na hésité okanganga pamba totikele na mois 2 semaines mon boy autour tobete rubrique mombo orphelinat mombo eza na monga fula faut créer le moya musika les gars faut que tu et senga tokee na yo tokende changu to boga monga fula après monga fula to boga ta mitendi ye avant na raisonner ndeni akobota mwana ya sika olia tinda biso mikolo bo papa chance ka robimi c'est ça qui va l'arte mais souple surtout ton jour na kende na ebise autorisation de est-ce que autorisation de recherche d'un enfant perdu pendant beaucoup d'années. Bon, autorisation de recherche d'un enfant perdu pendant beaucoup d'années. Yeah, tous on a nous. Et quand on a bien mère voilà. Tous on a repris quand on chat par ya. Yo pe ndé créer pour moi agence mon bouya. Pour nous on a mon mari ba score ya. Sénateur. Moi agence mon gars ba visa. Sénateur on a tête. Yo bi misa biso pe fula ba te délai. Ba visa. On a un petit problème. Visa petit problème. Oh passeport 2 jours 3 jours té. On te souvient à 8h, 9h, 10h et le passeport. Papa, pose la tactique au Bissambo. Changement sur quoi il y a adresse net au vent à Abo et au Longwa. Barumbu. Mon frère, comment on a dit? On peut s'y comme na papier. Capture. Ok, c'est bon. Capture. Olo sangolo mon salon en calilo. Mon salon lelo. Yo siko il faut tika non bongo. Tant on tika mon to signer. On te recrée ta matière mémoire bouana. Yoroko samudu poche na poche. Alléluia. Nini te? Na yo senga inde mbonga defa. Mbongo ni fa pesa ba base na lipeka. Ukata sonte mkolo kwa kolo ko mbala ni bono. Yo mon mkolo, c'est un petit gamin. Non, ça chargé là aussi. Oh, kende. Allez fasse-toi. Kende na na yo tikela yo. Esalam tala. Ah, tika ya devza biloko na ye. Ola sande ba denda ka. Oh, nini ko? Ngaso na bina denda yo telema. Osela ngazuwa. Osela ngazuwa. Yango tala te. Osela ngazuwa. Nini yango? Yo yane anga selo zuwa. Oza to osela ngazuwa te. Ebongo yondo sela ngazuwa. Tuzeli pongo moko ta sonite. Adevza ba kabelo nini adefa ikabelo. Opesa nani? Eza mbala suka na mone ko ne telemi aranda kuna. Mbala sima. Na fulu papa. Balance ya kato. Elamba mito tindele nga. Oh, namda tindele. Yo mukoni bino ko sombela dati. Namda tindela kiyo. Ke amele telo na yelo yango. Ne ba relation na ngone peso elamba te. Nga ba relation Dalida, moi ça qui est là London City. Après ça elamba te. Ofunga pe miso. Boni boy ko. Ça na politesse pas. Politesse nini? Nga so mon makam nga tika makam. Na kotika te pasi nga to mali bumo ko foka soni. On la sani mandefu. Nga pe na na. Oza telema na ba telema na. Nene. Emi balete nini? Yenga. Mombala za leki. Mombala za leki. Yeso kebana yo ambaso. Nini? La vie na nga ko kipete yo na kipate. Tu dois mutu ala vivre le quoi moi na soso. Tata te, mama te, nga moko. Yo sa makam na neno, nga pesa mama ndena. Ola sani rouge, pangombe. Sia. Yenga. Pardon, kota komo nga. Na respect nga poza mubali. Respect nga ko. Nazanda. Lakini kama bona muni uvandi yo na tidi yo uvandi trop ayo moko. Ça va. Bangani. Bangati. Sabia.
Tu comptes sur la palette. Hein? Tout à chez nous. On ne veut pas. Oh, Bangani. Mais yo kota kune sala ni. Ngapi Et le rang à kota pas, il faut pas kota. Vous nous avons cassé. Réciproque. Pour la rappeler. Ah, on banga Bangani nyango. Les canons au bagage. Ah, ça. Ah bien, moi bolingo dia, so bosi bolinga ndia bokomi banini, babanga so batuté. Voilà, on dit ce que comprendre. Je ne comprends pas comment et ça bonité 20 mai. Dira ok et que c'est bon. Kasina au choué, oui au choué. Juste là on peut bonjour donc jusque là dira ok et que c'est bon. Bonjour, oui, ok bon. Vous comprenez? Monsieur. Et ça place au bout oui, vous expliquez. Non, non, là, c'est là, il y a pommade, il y a souki, oh, école, ça, souki. Bon, tu as juste à côté, il y a 20 mai. Il y a un autre nom pointé. Beaucoup de gens ont ma pommade. Attends, qu'on soit ma pommade, là, yoté. Si on a posé un routine dans mon tout, on a posé un au salon, ceux qui publicité, un logo, au salon, c'est de cette manière que tu dois le faire. Là, il y a un petit au Vanine Boy. Et puis, cela n'a pas de détails à causer. Enfin, je comprendrai qu'on a accès au hôtel Mogo. Il y a 20 mai et tout pour enfants. Pourquoi il y a un aussi? Et ça, il y a une bonne je suis un jeune. Papa, je suis un jeune. Dans ma salle, je appelle la salle à mon avis. Mais toi, ma soeur, ça va salle, qu'on s'attendre nous sommes même parcelle, même endroit. C'est la famille. Nous sommes même taille, même tout. Nous sommes même diapason. Nous sommes même diapason. Mais toi, Mibali. Oh. Ndé ma genre bateau bino bolanda bango yo. Mais toi Mibali, nous sommes même diapason. Banga na garçon oyo lamba oyo kanda na mkana ngwana. Voilà non ngwana nyoso. Tous les jours à la vie hier fois changer que lambate hier fois changer que lambate na sala makama minene. Ba finga que lambate. Et lambate on a taille tout au copain na ngate na leki on a taille. Ngana na taille Mibali taille S. Yo ça on a H on a V on a non. Oh, c'est quoi ça? La genre va relation au niveau de Tissara na bato. Tala niveau zo rendre na ridicule. Muto azolo bananga côté le matati afongola mangana lo bananga. Tout ça c'est seulement parce que je ne sais pas qu'est-ce qui t'emporte. Aux animés na esprit ni. Je veux pas aux animés na esprit ni. Tais-toi. Et puis n'habiter maman non za wapi wa tika bino boy. Quelle légèreté. Pesinga kanda po ngana utaki wapi na uti réunion ya fondation Lucia Adelaï ya mama wana po fondation les ara na Angola lelo komi na king omo bato bazoya aidaka babola mambe belebele mama Lucia Adelaï na fondation na ye na moni petit wana avandi ye mongo na ye pe wana na take oui on attaque ko na ye wana ndeni kama to sola le temps kaka ba parti ya intimité comme kota raisa ye à côté on a fâché ou dans le bananga ba n'importe quoi na pe na lobeli ye na be obi tant ozotanga ma fondation faut que fondation et collaboraka na prison. Jésus est vivant onge ya Elena Mandila. Ba fele ba bola ba singa kama sikoyo. Age. Tala yo tu wana mine. Ah mine tala. Kola na sa koli. Mine ya kola. Mine. Kolanda mpendete mine longine pe mine. Koni yo. Mon grand c'est papa. Ya sasala nzela. Aleka bandondo aleka chikapa aleka chela po ye asa tambola do ye ku data même ku do soda ko mona bino boya andi mina bia boleki ya mine so ya na nga zela non viens expliquer mon frère obi chum so tu vanda kana na oshwe jour au maman Florida Limaya wa Londres on peut se conseiller moi ba biso ba camarade misusu oyo tozwaka na kibu mukolo ba idala ba tuté na lo pa netika ya DiCaprio ne eloko aloba yo lingam oya mwana mukezo tino linga mukolo est-ce qu'il y a un sens yo bi tinga linga Renate mais zo tina ngosko po otine nga po ke linga sko nani Renate pour tout comment va diverser na Eliana ngana olinga zo Renate na msali na Renate Eliate jamais il y a prison papa natala ka taille na ngomuni taille na ngande zabu lokwa na respecta ka taille ya mibali na pe na taille o mobali ya taille o moninga na nga mobali et puis na mungala taille na ngeza taille S na respecta ka yango fona linga ne mwasi lokola ye o wana otina nga Yusko nabia yo mo sala tuna guerre d'esprit DiCaprio t'es une guerre d'esprit Olimine mine no yo benga wana na lobby na pesi conseil oboyi koyoka papa
Omonio, ba okatonka. Surtout écoute la siko ba yanki wana siko ya prison amona ka onde ngombe. Oh siko amona sardine. Ne ba lambo. Ah tika ba conseil na salité na olo. Mine tika. Faut aller mailler, vous comprenez? Umberto Beken. Boni. Oui, quand? Ça fait d'abord 3 semaines à Kina. Oh! Beken. 3 semaines na Kini, ou benganga te. Et l'autre côté, l'air, tu benganga na or. Il me voit qu'il chasse ça dans le temps, na Yambi. Oh! Beken, nous avons qui chasse. Boni Tatiana. Da Silva. Tatiana, ça bien? Maman, qui n'est qu'à Nemutakufi na. La maladie est sur les Mikolo. Oh, maman est Knakufi. Ah, mes condoléances à Tatiana. Ah, il barata soka yo mona yo awa ko sepela makasi. Il a la fois passé Pichu Lingo le père de la charité. Il me tayaki na Kishasa wa. Il est ozaki na enagi. Et puis qui a comme un Interpol. Comment Interpol? Ouais, qui a comme un Interpol par rapport à net na kini Mikolo le rôle as détective. De à ça la service à renseignement. OK. Ah, est-ce que Guy a ébi na kini? Guy a évité. De quel point niveau? Oye na kini ma 3 semaines benga baninga noté. Kwa ni poto ka toni. Bakina ka le koma bakuze gome belé. Bakuze gome belé. Ah, c'est très bien. Ah, à part ça. Ça va? Au surprendre nga pendati, au benginga, tu au komi, au surprendre nga. Boni ba chantier. Ba chantier qui est na bien, ba boulot presque nous tu sais comment on a fait. Nga nazawa awa na oluwe. Place nazalaka na commune ya Kishasa wana. Ah, talaka bana basi ba koli e bendaki mo ba désordre belé. Nde na lingaki na longwa. Mon cher tolobani mingi na personne ni ko omela. Ata secret kaka hein. Ata secret. Hey, tu n'as rien. Elia, il va tout nakaka. Elia ni. Ozanga, zana TV mais zanga antenne. Niveau na monela mele azo santa. Elia, mtako sanja te. Ya kosanja normal ekeseni ya banyama. Yebisa différence ya kosanja ya zemi na banyama ezala ndeni. Ya banyama osanja mona tendresse. So moni wana. Mpoka. Amela na agina ki mko ko zemi ka bizwela bazwe dizeni. Na lobite keza zemi na biko sanja wana nde koki koza. Osuka wapi? So tshate mkenda za kuna. Omona sa. Konzima. Wewe mkonde mwana ndi mabdo wazemi kala makolswana na agina. Wazima ngeza ngombe kufika kulela. Beritier lupa. Mawe kala mbali wana. Mais suta bongo za soni Soni ya mtana lupa héritage. De bien. Talio. Mawe. Ukile mawa. Famille ukile mawa kwa mtuti. Kana ba konisona mibala wa mobali ka wana ka. Na zemi swe pa na bino lisusu. Na ajwana. Ngo bilo kwana pardon. Ye mase. Mama, bobola makala kuna tika makama batiso muso. Amelia. Na ebite soko mitalaka yo moko ndengo zalie. Wa mwasi kitoko zwa penza mobimba ya tata mwasi na yo. Ramazani duangu mwasa papa Paul. Tata mwasi no mobimba na yo. Mama, ezalaki nde ayeko vande pa na biso. To sepeli. Po aza mobali za ba shwa na yo. Po ya futela mingi na bagombe, mikolo na gombe bandako ezate na vantaro yaki nango. Akosala ka mwasi ko 7 mois yango. Oliza la tozo vande senda kwa pamba. E combien sento lisusu mama? E yo na moni oswana yo na libala Po soko swana na libala te. Okolinga mobali a honore yo. Sora mikolo yo lokola bulonga na kembangu na matadi, lera ko ya yo na zemi, après siko bokobota mwana na kata ndako awo. Mwana no bobota na ndako awo. Akobima nani? Abana benga ngala papa no banani? Bakoko. Ah bon?
wana soni te oza besoin babenga grande mère te babenga meme grande mère meme na kata ndako nanga meme kaka moninga meme na bingo na place nakende olongola zemi nake mpe nakufi operdre mwasi monene loko avandi awa na place nakende nanga na maternité naboti mwana nayebisango mpo nini naponi ozwa no zemi te olongola zemi te ozwa zemi te momibatela mosali soni nasali soni te mama namiyebake mpe nabotaka ebona navandi na mobali boye ata eloko moko ti nde nazwi zemi monga na sepe parceke nayebi ke nabotaka na ngai nakata ndako ya papa esali ni mama ekipaka place si mama merci mikumisa ndenge bafi ebele baza bazolonga bazemi ora akufaki mpo akende olongola zemi ngai nabangi nango kolongola zemi mpo mikolo ezaka soki olongola zemi bu akufi ngai naboyi nango kokufa naza na besoin na vivre na mwana na ngai mais so mobali nobobima na ndako na biso bokezwa ndako na bino bozwa ndako na bino elakisike bozobengana biso tokende na biso te wana peut-être solo na bengani bino mama yuli ya mbongo bosoto na bengani bino bosoto na oleka mbongo na ye te mbongo ndiye manoko na liaki mutu asalaka na ye te mama via mwana mobali basekaka te mama aza mwana mobali un jour nzambe akopambola ye mama yoka ndozala yoka mtondo ya Amelia mobali na yo lengela libala mama kaka topesa conseil lengela libala ezaka bo mama kaka yo toza tobeta na beto gazon te pona yebe kosala manango te na bebisa loboko na kapapa yo za nzambe Amelia mama Amelia ngana za mama na lobi na yo boye omoni Amelia ndenge ozoko miloka ozokozwa bazemi na kata ndako ya ngai mama nona tata na yo epuis okumisa za mobali ya kozwa lobi falo zelo zwa zemi ntango ya kozwa siko bizuli zemi yo zana na ndako na ngai oza vraiment si bolole zoba ya mwasi so ezali mobali awuti poto ayi atelemisi jipe libanda yo lingo boya ye yo moninga nalengaka jipe mama ye mobali apoto ndi bino olengaka lokola aza mobali azala na Kinshasa yango ozobwakisa ete kaka nde aza na bofinga ye lelo so nzambe apamboli ye akomi na mbongo mama yo na kotaloka ndo badolenge tozaka yo zela mokolo ngakoma na mbongo omona ndenge na kolenga nalingi mobali na natanga pasi na bisengo nalingi ye bongo kasi ntango pasi na bisengo bokende na village oyo novana boluka ndako na bino boni boyeko papa napesaka pinisa bomba bilamba na kando natikali kaka na robe moko alela ndima buzoba ndenge wana eloko nini yango ozolakisa ngai keba na yo ekopesaka kanda te oyo natie kabelo cher kaka netani aza na wana soki nokoyibela ngo mpe moyi aza lokola bangwalima ya kalakala wana ya mutu ngata nazongi na age na kobala so mobali okoya ye te kingasa na suka pena mère d'orphelinat eza monene ya kosakana te c'est vrai elie biso makasi bafoto fenango ya bana ya bamaser fena bamaser ozala kotengasa na suka kuna na bafoto yango tozwi kaka tosangiseli ya mwa tozwi ya mwana oyo azali mwa moke tosangiseli osikona oyo la feeling akomi mpo ozala na image wala oyo moto oyeba sikoyo obanda kokompare bomoni ye mpenza boye oui yango oyo tomoni ye tokandi foto tosangisi yango na oyo ya kala na ndenge azalaki bebe toya nango de façon ke omona eza vraiment po tokende nango na stratégie ya visite epesa bango quelque chose yango toprofite bamisu na bango koto akangi misu mais esika bafoto mosika boye bafoto mosusu yango eza pena moyebi yango mo ntango tosengaka mbongo eza mpona bavantier te mbongo wana esungi biso tosombi carton ya basavon pourquoi boyebisaka lata elamba ekangi kingo makasi boye non eza bilambo biso tokutaki oyo ya elati non parce que omoni baza na batrait oui mais sikoyo nakoreconnaître mwana nanga parti ya poitrine na ye awa mais ndenge alati boye eza mwa pasi non eza mpe problème te mais wana mpe eza problème te tokomultiplie sous beffort mpo nde tokendela awa tosombaki carton ya savon tosomi na carton ya babiscuit donc visite toke kotala bango po tala kaka orphelina bokokota bongo bikotakota te donc mosala esala fadi bosengeka ala tata sengle boye biso toyaki juste na foto oyo omekana kotala eza mwa difficile toyaki na preuve otala omonaka mosala ndenge ezokende évolution oreconnaître na poitrine tomultiplie siko befort esenga ntango kozonga lisuku kozonga kuna mpo aza mpe na telefone te ozomona so ezalaki ke aa na telefone to mosusu bacontact apartir ya bacontact tokobanda koluka nde nini atinda ata bafoto omona tomultiplie lisusu siko il faut au moins tout ressort bokei boyebisa ye alata
bise tokokende nga moko te. Non. Yo moko ezala vraiment pas. Kasi tokende omoni nga moko na oloba nya longola comme ça ata na soutien na mona. Wana non yo moko kuna on fait là otika na soutien za passe. Wana eza musana biso. Biso to kuna to yebi qu'est-ce qu'il faut faire pour to kanga photo de façon moi si moi et bien. Hein obiso to za na mais za rande ona po yo oza na ba émotion repère au kokate la on est orphelin na ninga côté là kuna yo yibiti. Wana bosala ngo lelo to lobi boke lobi. Mais yo dispose to biso de pas na yo. C'est combien? C'est na tête là na liste ya ba comme eza base na téléphone. So bokei non pesa na mbongo bosombeli na ba jus. Na ebité papa. Na ebité vraiment fona loba ndenge nini. Aza ndeko na bingai. Ndeko na nga mwasi jamais akoko matina niveau wana. Il faut avoir exemple ya bandeko ya basi mususu. Papa, Diama Black Line, le loi comment na mo. Abota moi na Iliana. Bavandi kuna na mo na France. Bavandi à l'aise. Pourquoi ndeko na ngai azo comprendre vite? Pourquoi ndeko na nga Alexa tane ya pamba, a comprendre te azanani, aza wapi, il faut asala nini? Yenga. Ngai izala makambo ne yo. Izala makambo ya Meria. Nalubaki na kuluba de susu lokute. Amelia lukola ye azo tinga makana di banki ne ye. Ngana luba ayukite. Mama ne bino luba ayukite. Tata mwasi ne bino mazina ngudita luba azilingi kuyukate. Madolo ni anga luba adingi kuyukate. Ah cette fois-ci lo salo ilomoni. Sokwa kukamata ikoline ya kangi alandi ye kindendi kunesika keidi kunana matadi. Akenda. Amelia dingi kuyukate. Papa, so moninga na bina loba na yo, ebi pourquoi na loba na ote? Lo dingo kama taba vine bino seriete. Ebi eloko Amelia za na ngona nzoto. Eza souci, eza pasi. Yo mo ina peso be exemple c'est la pesio pour na ko chiter awa ninga azana zini. Donc sou mama zo bombela yo, mais ngai na yebisi yo ke mwana ya mwasi azana zini.